merci ya bande konyoso obo mesana ko landa hein ya bino bendo général etumba dongande général etumba kamona suko na bango ezanga po après nga muto bimate ngandi le bana ndima po mususu adima en tout cas napesi merci na devant de la caméra napesi kwa kuva toto ende ya bendinga iboye bo s'abonner massivement vraiment na Feza TV RDC la patronne hein walongoli général etumba benzo na chômage apesinga musala en tout cas merci Bela Dinganga hein Bela Dinganga mwana potwa solo moskitoko patron waibiko solo la na pesi sumbote na Suisse na moni forte na vrai chérie moi ça va ta fista la cible maman sociale hein ils sont aussi na 12h 1 minute quand de na ta na Londres na moni Jerry Jenga bamboto la bino ngwana bande ko toza na lisolo moko ndeko moko benga kingai alobi na partager pour boyoka pour bosungai ezana jeune fille moko ndeke za kaka ekutana na mobali moko boye mais jeune fille wana azaki déjà na ndako na ye mobali abande koya itake mobali ndako koya ti bafandaka place moko na mobali tant bafandi place moko na mobali wana mama na ye botaka ye moko mama na ye afandaka place mususu et ko tomber maman la garçon wana abelaki tanga beli akoti hôpital général mama emu papa soigner maman na ye ko bika abibi azungi ska bande ko vanda ta maman na vanda abelaki maladi moko apekisaki ye mungwa ta maman na bima ko hôpital a respectaki mibeko ya docteur te akelele be mungwa akosu rechita ko rechite il fallait pas zonner sur hôpital ta ba zonner sur hôpital ba soigner ye mais bande ko maman wana batali tant d'autres ba bima normalement batali so bito abima ke lenda ko yemoko ko respecter mibeko ya docteur te il faut to yebisa mwana na ye ya mobali akile fona eska mwana ya mobali avandaka mwana pe mobali eska avandaka yebiki ezanda kuna yete ezali ndaku ya mwasi ebisi makutu nete il faut benga mwasi ye moko aya po bosoro na ye mobali pake na ndaku mama kuta mbala bing na téléphone garçon apesi moi na téléphone mama kuta bi nazana posa na lobi yaka na hôpital to solo makambo moko boye lobi pe koki batamboli inde ti baki na hôpital mama kuta ya mobali mama leke ya mobali bafandisi ye babindenge za boyo yebi mama bokilo na yo abelaki liboso abimaki abeli azongi sur hôpital pour respecter ki régime te bapesa ki ye ndenge za boye ndenge yo vandi kuna yo ndoko landela donc il faut akende na ndaku na bino bo vanda na ye mobile moi c'était malgré mobile na mingi ekina chouate mais bandoka mama kuta mobile yebi ke ndaku wana eza ya mwana bango nto eza ya mwana bango te eza ya la fille te malgré mabokilo na mingi be ko bima to bi hôpital malheureusement abima ko hôpital mais mama bokilo wana abande pa ko miyeba te osaba kaka na bilamba ko suba na bilamba la fille o babalité basali eloko te bafana ki makangu la fille nde bande ko sukola mama wana basalite ata sali kaka la fille to sukola e ata to suba la fille azaka osala nyonso wana mona bataki munene akondi po mabo kilo akita engamba mwasi la fille alembaki te bande ko kutu po nanga basundola ki lisusu bakomi ko ya rare po ya tongo ba aider fille wana po ndoko ba fandi wana bango bazoya ba 14 15h do fille da 6 déjà nyonso so mama na sumbaki na bilamba la fille sukoli mama wana soka subaki la fille suko do la fille do sukola mama wana mutakana na douche po ezala ko la esi ba boire do famille na e rejeter ye la fille alembaki te kusukola mama na chaque jour pas sumbila bilamba la fille longo de bilamba papa ti nzamba sala ngolu pete mama wana azui moi makasi ta mama azui makasi likambo ya somo tangi likimo quelque mikolo likambo ya somo mama na mwana na ye ce qui peut basala ki likopa na bango ce peut sala ki ndenge ni la fille sala ki te la fille bima ki tango ayo ya akuti ayeba 21 akuti mama bokilo na ye affaire libanda donc affaire na porte ndako apesi mama bokilo mbote la fille bima ki ya akuta ce quand la fille ki sukola tango asukola ye amila lisi na kit na salon tam lisi na kit miniti muke mobali ya ye ta mbala koti na chambre ta mbala pour la fille tindika éponge pour la bangongi
mobali tanga koti na ndako koti na chambre ko bimambala biso ba bimene eloko ni la fille ala likola kiti ebité ya kanga ki porte ndako mais tant mobali bimi azi porte ndako atiki polele tant atiki porte ndako polele la fille sambité la fille telemi lisusu azi porte ya ndako atindiki ala iso na kiti mokete ayoki voix ya mobali libanda autula mama na ye nana kangi porte ndako oyo mama na ye na yebite tant mobali azokota na ndako ami ko benga fille exemple la pesika ko pata fille ko mo na ko pata ko mo ka typique bibiche lamuka bibiche lobi ah papa naza ya kolala naza très fatigué naza ya kolala est-ce que obika mbongo bananga ko bongo lobité na ko bongo ka leo la butu lamuka azwa binda la fille kala na kita bendi na sengle katani la fille afanda fille binini papa yo panda mama na ngai sango ke mama na nga komisi ndako solo nie na ndenge nini yo panda mama na nga en tout cas mobile baki n'importe quoi na mama oyo mwana mwasi asukola ye asimba baniene na maboko mama oyo mwana mwasi bande ko sukola mutakala na douche la fille ndako sukola mama wana ko suba makambu nyoso famille rejetaki mama wana fingi mwana mwasi mama oyo basukola ki basiportaki afingi la fille akoteli mwana na ye da basangeli ye garçon na beta ndeko mwasi miso temeza kindako na bango te ebikanda ndenge zalaka mwana mwasi lobi en tout cas mama ngai ko finga ngai mama ngaso na lingaki yo te olinga ko fa na ndako te pour la fille alobaki yango po mama ko meko déborder la fille bi mama songa lingaki yo te ko fa na ndako te moni ndako oyo mama eza ndako ya mwana na yo te mama eza ndako na ngai mais mama ndimaki yo vanda na mwana yo mais na regrette so yaki mama moko ya malamu olinga ko vandisa ngita ke mwana no ya mwasi otuna nga soki eza nini mais mama eza te ma fingi la fille azui biloko no so ndako akangisa so bakiti na ya kangisa zo éponge koti na chambre zo éponge na ya kangi azui ba TV na ba sabdata ko so na chambre donc amatisi bakiti na baninga garçon atali soni moi je dans la place ni bakiti moi ça quand bakiti na chambre quand éponge ngana kolala wapi soni est-ce que maman na mama e yo lala lobby ngana kala pa ndoko na mususu bakangi ndako lobby moi si mobile ekoya aye na mutu boache maman na bakende tali loko mona mobile sali ta mona mobile kenda kinzoka mona mobile sima comme koya garantie oya pesa kité boto ba wanda ko ambo ya ki garantie ya ki ya mwasi bolimbisa côté na bosa ki garantie ya ki ya mwasi ma pesa ki mobali yo lukanda ko me mbongo eza ya mwasi ndi ba pesa ki ye bongo ndi ba bengi na mama ba kei mona mobali likambo ya somo mona mobali ko mikolanda garantie oya pesa kité ko mikolanda pa ko lo pango abi zongasi na kei zongisela ngai garantie na ngai bandi ko likambo somo garantie yo pesa te mbongo bengi na poche na ote mbongo bi na poche ya ndoko mwasi ya pesa ki yo mbongo oza conseil ke mbongo eza ya ngai te mais okomi kolanda mbongo o ezali ya yo te bandeko nazanga moko na plateau te nazana bandeko soki kwa kuva to komi ko fungola caméra po ba mona bandeko nanga o nazana bango na plateau. Apesna nous bonjour papa nanga ba na mobile ba no bonjour. Bonjour maman Bendo et puis bonjour na ndeko tozana e. En tout cas merci. Sephora. Anata ya bien Merci à Gauthier. Ba benga facile à garer. Et puis na pesi mbote na bandeko nyonso bazolanda biso na Feza TV RDC. Pas mon boss c'est Bela Dinganga. Bisolo oyo déjà tant ba yoki yango esai bango déjà malili. Na bike au cours ya partage na biso échange na biso certainement que tokobimisa makambo ekofungola bandeko musu na ele. Merci bien dans business Gauthier pour que nanga mamdo nanga merci bonjour pour se présenter. Naza Sephora Kande bomisa na Olanda biso na Feza TV RDC donc bolanda biso kaka to pesa ba conseil pour na CGO. Merci maman nanga Sephora na kedanga mbuno ya Gauthier za mobali po yoza mobali ku Sephora za mwasi ya Gauthier ta likambo o ndoko no mobali sali est-ce que ça normal mwasi o ya aider yo
avant diso na ndako esuki pe na yo te juste maman na na maman na yo après oya ko senga mbonga garantie ezalaki ya yo te ya côté tala liskambo ça ndoko na biso passé moni oyino makamuso ezaka so ekomi ngala koma na niveau wana opesa mutu conseil okomi koloba na loba nini likambo ndenge ekomeli boye na loba na ye nini eza tellement makasi eza tellement kilo ke mais lokola batu nzambe apesi biso mayele na bwanya tokomeka kaka koloba eloko liboso ngala linga loba mingi na loba toujours na mibali nanga apesaki yo droit ya kokomisa mwasi saki ya boxe. D'abord mobali wa bali mobali okuta bali mwasi apesi mbongo nesinga na pesa ba mbongo na ngaboe je ne peux pas porter ma main sur ma femme ya liboso pona nuna linga kai ya mibale aza mona na ngate aza aide semblable ndenge bible lobi soki likambo lobi toko ko silika to sali be change na biso suka toko yokana donc na ko beta été pona nuna eloko yo lingi to batela ngo lokola vase d'honneur lokola liki mo soko tike ko pasuka donc so ba no beta ngo déjà et panzani et puis liki ko sangisa ngo ko mara déjà passe et comme igara ba jaune deux fois na ba o retire du kaka o jaune ya kati na omelette to lia to bosa na pe affaire ici moni ya mi balé ezaka ko sanga maîtrise nde sala ki mobali parce que maman nao soki ayi ko yebiso likam yo lokola mobali ya lobi maman na yebisi ete ayoki na batu ke mwasi alobi maman na yebisi ndako na sorwanie voilà ayoki na batu azanga ki maîtrise ezala mwasi mutaloba ki ser ya solo to aloba ki yangote eloko zanga ki ndeko mbali ezala ka maîtrise pour ça ezala ki na maîtrise de soi par rapport à amour alingaka poussa kosi na ninga kuta ki na bengi Sephora viens s'il te plaît ou soit ta vandi ngana oyena vraiment na vandi ya kolia na le chambre musala na ngoni chambre ne sika pena makambu surtout ya bato baza na bolingo même baza ko cohabiter même balani esika terrain na biso makambu to sala César na chambre na mbeto ndenge na poser problème soki ya kosilika na siliki sans même que maman na biso ayoka et puis ami balé na yebi ke to approfondir lokola maman yebi ke mwana ne azobeta mwasi po balobaki par rapport ya malamu oyo mwana na mwasi sœur wana sala na mama na kufalaka intervenir mama bosani nyonso obasaila kiye abosani nyonso na mama mko finga na la fille comme ko finga donc pona monopoliser parole tel le temps na ba no lika lisolo eza moi kilo to continuer ko réfléchir merci to kena ngamba Sephora c'est vrai ta que moi si oide mama bokilo to beka mama bokilo po alaka amaka balaki tataki lobaka likangu me bafandaki ndako moko na tarbe mama presque dande su mama ko fana kata to beka mama bokilo eloko bongo mama oyo sungi o bandeko ba tikiye yo mwana bato ya famille mususu zuye wani ko sko na salité na ye bani ko sko nzoto na suka tanga mona komi bien finga yo Sephora take moi si. Merci pour la parole. Vraiment il faut d'abord savoir ezanini qu'est-ce qui s'est caché derrière tout ça. Et là, on est savait que maman wana a commencé à niveau ya kofinga belle fille na etoloba. Et là on est comme qui soit ezaki j'ai ya mobali na moi si na maman na ye. Soit balinga juste ba utiliser moi si wana na tango encore ya problème na kawana et puis donc eza pas si makasi. Faut d'abord savoir eza jeune na bango otoni. Mais ce qui peut wana te grand bon yo pesi ya garantie te. Bokena maman na yo mais okomi kolanda mbongo wana bazo solo mbongo na yo ya garantie. C'est que mobali wana linga ki moi si wana par intérêt si on peut le dire. Donc à mon avis azaki na ba intérêt moko personnel abande kolanda era moni ke sili yanga komi koluka moyeni na bimela. Ngana ko kene même za intox maman. Pa ningo beti le sonne to landi maman azaki déjà na libanda lupango no maman azaki na libanda ya ndako ngo mafani atandi mo toko na libanda ndako kwa ndako parce que maman zala calme le soki na ino sala scandale donc maman ba ebana na bango mona pe ya sali scandale yango no moni tango ebandi maman akoteli mona naye ngana makambo ngo surtout maman kuta batute moi je condamne mona mobali parce que ngai maman oya ngai na condition la ina ngomi nye ya bébé na les arankele siko ya mukolo
bolimbisaka ndenge na bango na TV sikoyo ya mokolo wana epi ya mama mokolo do akosala yango ya quantité nini mais moi mwasi wana pendant une année même pendant 6 mois à supporter à simba salité à simba ba solo wana à vivre na yango yo mo lobi awa kondi mukongone même ekatani a osala musala ya mama bongo mona ne pas koya susu na butu abani so pesa lise ba musala mususu donc nyonso tu wana mona mobali wana abosani kutu bana na ye moko propre baza ko s'arranger ba ya kaka na pokwa donc grande sœur na ye na petite sœur na ye donc na bana ya bandeko na ye bande ko ya kutu te po soko plutôt pour susumi to ba susu na musika susu tangu déjà bandeko ba bengaki la fille ba ebisi mwana ba ngona la fille ba ebisi mwana bango oyebi mama na ndenga zakaka ndenge bozana na dialogue na libana na bino na mwasi na mama na yo akokabola bino te po oyebi mama na yo ndenga zalaka. Ah, déjà, maman c'est déjà moi, déjà, maman non denga zalaka. Pour les deux mamans, la péquissé, il y a tension, parce qu'il y a mungwa. Mais t'as là des graisses qui la fille a zoné la table, la moi, bazo lia, azo dongola moi aussi, azo dongola. Tu seras bon, mais me dire à coquille t'abimisi. Eh, au son que l'engue, au son que l'engue. Faiblesse, c'est moi dans mon bal. Parce que moi dans mon bal, surtout tant que maman comme il bien. Aïe, maman n'a bien. Fallait qu'il évacuer maman n'a akene parce que nga na yebi ke tina vanda c'est la fille kolia na ngai muta bombi ngai ya muta futa kandaku eza mona mwasi na ko mibatela na pona bike so na longo na okenda mbongo na yebi nga mona za conscient mama na ngai biteke mbongo garantie wana eza ya mona mwasi ya bato donc na ko batela ngo malgré na yokaki eloko eza ki important avant de sa mwasi na ye parce que déjà bato so basi ba cohabiter 6 mois et comme déjà pratiquement 6 mois libala bobo avant de sa mwasi aloba. Donc azalaki déjà na besoin abima induit na erreur par maman na soit maman no kanisa ke bomengo ezalaka on ezalaka mona na ye la fille qui est bon batikala yatikala ko gérer yango or bako ina libulu le plus grave na garantie au yopesité yo sa ko landa mbongo wana omiko ya pa ko lupango azong c'est la garantie au yopesa kité o comme ya be chaque jour ce qui basu mut pas donc selon mbongo wana. Si tu as la nini, mutasinya ke mukande zalaki ndeko wana. Si le mi affaire ezali nini, moi na sœur na biso akena makambo na la police ba fundi soki to koma na parquet to koma aba éclaircir makambo ngana pesa ke par rapport zalaki mobali. Ndenge ba ka mobali ndazalaka maître ya ndako ngambongo zanga. Mais lokola pona se faire respecter na bimisa ki mobali liboso. Yo pe mobali expliquer biso zaki mbongo wana wapi. Vous comprenez? Et ngana zo baloke mobali wana sali maman erreur. Et puis ils ont risqué de venir sous ces bongate. Pour eux, ils ont c'est une richesse où ils ont payé. Na moya lelo. Ndengena ndeko nga gérer to baka. Ero yo na Zaire yo na Congo yo. Ozo mwasi mona yo balité. To benga naka na ndinga likango ya to vanda à supporter maman na ona ba niveau wana. Ah, maman langa. Sikako. Il faut la grâce. Vous avez vraiment la grâce. Merci à Gauthier Sephora. Yo salisi moi aujourd'hui, yo salisi mobali. Maman na mede ko bela oki bien bongo, maman na salo loko moko na mbongo yo Sephora peut-être qu'il y a garantie mobali va ndakanda bongo garantie ni saloni take moi si. Yo ndo za moi si, zo salo ndenge ni loko po, ezo ko ba salinde yo. Et que salo ndenge ni Sephora. Bon, ça pas si, vraiment et ça la pas si. Peut-être la moutoumou na motema na mobimba parce que maman bokilo na zaka maman na yo. Peut-être la ke ozuye na motema mobimba. Ti okoma na niveau longolé salité, eza donné na moutounyo sote oko salango. Donc eza pas si makasi. Peut-être eza dans tout eza triste nouvelle moko boye. Faut ça la pas si. Maman na yo ozuye o salisi longolé ba salité et comme na suka abalukeli. En tout cas pour ngai azaka musika mo mbali wana pour déjà soit comme un niveau na so va continuer toujours na yo ko sala epi mabe nko mususu parce que wana eza déjà trahison mo ya makasi yozoloba akebra mo ya mobali wana mais la fille ni kra mobali na ye yaza na posta ya mobali ni kaka yaza na posta ya mobali tipo bambon nyonso wana ya ba garantie wana ezolo belaye lokote do eloko ayena li solo po esaliye pasi maman oya salisi asimbi salité asimbi salité ya maman botiete
ya mama ya mutu mususu mobali yango befala bala ya baliete ya kimakangu merci bisalite ni na maboko eloko ya bongo mwa masala bi na yebite na kosala nini bande ko bosunga ngai donc azoko tika azoko averti akoka te bosunga ngai asa na posa ya lisungi na bino nde kasi eraye na lisolo na ye parce que azana besoin de conseil oui. Donc pour na biso neti ngai personnellement conseil na kopesa ezaki atika mobali wana mo posa zaki mobali o azana mutu esalaka azana conscience na au moins na mwasi wana saleli il fallait za la reconnaissance lokola aza reconnaissant te wana ati akabwana ye il fallait za la reconnaissance parce que bande kukutu ya maman na ye moko batiki donc ba s'écarter na bango mais mwasi o abali kutu te apesi le mbongo te so landeli pe beba no lia na poche ya fille wana mais ekomi na suka baluke li le plus grave kutu conseil to ko pesa ezaka ke akabwana mobali wana atapa ke na mbongo garantie akati maboko te akozwa mbongo mususu akozwa penda ku mususu ko ya za besoin de conseil pour nga conseil za maman kabwana na mwa mobali wana c'est vrai le plus grave kutu po grande sœur na ye alaki na ndako ya yemoko grande sœur atana mobali te avant na ndako na yemoko na lekla bango ya suka na bana kaka maboy kozwa petite sœur na ye andima ke fa na ndako ya moi soko babali te po ayebaki tina ayebaki petite sœur na sa bombe aboya ki bombe on ko bombarder pa na ye donc azoki pa cadeau empoisonné apesi mwana ya batu po ayebaki ndeko na ye po so ayebaki ndeko na ete jamais anga sa la fille ke aisa mwana ke bana mama na yo mama ndenge azalaka ke bana mama na yo nde bosana mwasi na yo bosana ambiance wana na kina ngambo ya bien nga business c'est vrai lobi po na ye. En tout cas, la fille a tika ka mobali wana. Mais oui, c'est fort, ça a raison. Déjà, mobali est moko. Moi, c'est quand il y a biloko. Ako quand appelé biloko na kanda. Mais yo mobali loke ti déjà na niveau ko lobaki bo besoin c'est la garantie. Et ça sini. Ils ont baki na lingol société to ka bona sala nzela na okina nzela na yo. L'amour ne se force pas. On ne force pas de l'amour. Amour est eloko mobo et ya kana pété. Ce qui est lingio et ko landa yo na pété loko la mo pépé et ko simba yo ko kangama na yo. Vous comprenez? Loko le commune ba niveau na a forcer na été et loko ba nzela na zaina nzela na été a forcer na été aluka akende kaka kutu même ne na lobaki liboso ke baki na police. Moi je pense que ça ne sert même pas. Atiki la mona bala na garantie. Azwa garantie na ye akende nango asala nango yazwa biloko na ye wana azonga suke pa na bango. Je pense que le quoi peut bla ongo ze belé soka teki ba kiti wana ateki ba plasma waza na ngwa biloko msula akozwa kaka ndako na ye et puis il va reprendre avec sa vie. Ya gocho ke lebeka kana mode de la fin na mana mabanga na pour tout que dans la chute déjà émission. Oui na mode de la fin na sepela na biloba o waze ko loba pas na lingaki makasi waze ko loba ka mukolo msusu le ko ne simbanga to éviter ko bakisa mana mulungu ya bandeko ba ofingisa bolingo. Des gens qui font souffrir l'amour. Moni l'amour est la doux, l'amour est la léger, l'amour est la kakate. Hein to azonyo comme makasi. Aina ndoka passer ayoki soni. Ba sangote po babala na bangote. Aina ndako ya mundimi ayoki soni. Ndako président de la République ayoki soni. Ndako mobola a souffrir. Donc l'amour na minute azo yenga akomi moi errant. Hein biso ba oyo to comprendre mamboyo to vendre sa bolingo na ndako na biso pour akende ko yenga te. Pour na koloba na biso kake soki to lingani to lingana pour les bons. So peut te monique to kabona na ndenge moko ya bien na ndenge ya kimia. On connaît des gens ba kabona mais ba garder ba bonne relation. Oh ceux qui sont dans likambo oye côté la muninga, il s'appelle comme ça sans aucune arrière-pensée. Bazo continuer na bango mais en tout cas bolingo et kabola bango. Oya zui matanga oyaye oya coach hôpital oyaye. Au moins on a quand même ya fait invité. Vous comprenez? Aya rappelé côté la famille wana mais donc tout ça la rango na ndenge moya bongo comme ça bolingo zo continuer ko sepera vraiment na sengi na biso to linga bolingo za na posa na biso ndenge biso to na posa ya bolingo na pesika mbote na bande ko nyoso na pesi mbote na mama gi mafuta mama na Grace Tegra mama na Dark et na pesi mbote mama na Olivia na pesi mbote mama na Priscilla kasema mama magi mafuta leki ya batu ya kulutu as na Suisse wana ebo s'abonner na chaîne oyo na sengi na bino tango na boka libanga boye eza pona bano o s'abonner na chaîne oyo tant pe na lobby kulutu na ngai mafuta Dickens
pour na loba na yo o s'abonner na feza TV RDC pour au bandoka mo ba mabanga na yo et au sala bien puis na lobi na déjà merci aussi merci moya ya maman Magui Mafuta en tout cas merci ndoko ya mbibiso pa no mamungo na ebiti mamungo social en tout cas merci maman Magui Mafuta pour na yo mot de la fin na mabanga na yo. Bon, mot de la fin na ngeza ka que nazo pesa conseil en tout cas na ba maman Bokilo Maman Bokilo vous a rappelé mité maman là. Si vous y n'a pas basi à bas na bino mi ba les ali kamni. Tant ozo ina moi si à moi na yo posa na moi na oza na bana basi. Vous appelez la ba koko. Yo sala bongo ya yo bana ba ozande ni na mabala. En tout cas vous a mité maman là maman Bokilo wana. Bino pi bande ko na biso mi bali vous a la mité maman là en tout cas. Tant moi si à saliti moi ça comme à niveau avant d'isona na ndaku na ye. Asuki ka na yo te amemi tina maman na yo na ndako oyo futa mbongo te boza la reconnaissant vous savez pourquoi bana mibali mingi bazobela ba AVC pour anini makambo mabele kibino mibali bo changer en tout cas bo changer ba merci na ngeza kaka na mtasali biso tout makitoko boy en tout cas bo mona biso nde bo mona biso ba bebe boy kwa kuva toto en tout cas merci pour na ndingo zo sa biso to zala merci na coach na ngai Jericho Betox et Mobalali tout. Merci beaucoup pour na msala kitoko zo sala en tout cas na pesi merci na ndenge bo yambenga na plateau ya Feza TV RDC. Merci Sephora. OK, merci bandoko mibali. En tout cas vous allez gentil. Faut de la reconnaissance mokili. Soki muto aider yo. En tout cas ta soko ko sila na na ito ko kabwana ye bandengo ko kabwana na ye bo kabwana dans les bons puis à la bien. Maman Bokilo Yaya, yo moni batumi bali ba faina ndako, yo ebi secrété yaya, papa maman tango za maman mobali comme boti pe moi si. Faut yeba ndeko ko pesa conseil. Na moi déjà comme dako chité na pesi mbote merci beaucoup né. Ah, du lève du maître, na pesi na maître na ngai Jericho miende bébé mi na combat Kobetor DCC boma bango. Ngabi boma bango tout abongo po bomi bango na pesi mbote na petite sœur chérie mon maman nga forte na vraie chérie maman sociale tali moi ça comme nzambe moi ça va faire la cible Nathalie na Londres na mon Nigerie jenga ma copine privée personnelle Karine Mabadi Kapek non koko na sima caméra na moni kwa kuva toto kwa kuva toto bo s'abonner massivement na Feza TV RDC mon boss Bella Dinganga. En tout cas, merci pour le chômage. Je peux maman chérie. En tout cas, check.